na memi yo ka eno mto koma ennemi koma kente po ayo mo combattre po yo kene ya tika yo mto no funda ka pa président yo mto sala mabe so na linga ki maman na site na biso te ne bandenga na boya ngana lingati o mama fa ko ta site kumu ma mobima ya somo oyo loba te mama so ko botinda pate boya ko tize mamso wa moni avant na plateau amina masanga oloba biloba loba ouais Côté mutu alobi na TV ke alobi na batu ke na téléphone ya tinda te yondo benga yo ebise ke ya bi automatique ça na zo manquer zo finga yo ya ba lo finga yo na ngana démarrer no mun ke na ko finga ya samta BBC tinda te yenda de demanda BBC eloba me bimami gomi ke yende muta benga ki bango na téléphone ça bango ke ya o mo atiko to sonda no finga ça ngana démarrer ba teke manœuvre de ce que BBC sko ateki moi ateki manœuvre on a fa bisa kombo ya mobile na ya musicien o ya yebi o ye bango ne so ba yeba de tout ba yebi on viva na ye o confirmer ngai asambusa ngati la bo finga nduta bo bake bino ba na sa bubuna no boti bana bona ba ndute katani ndute zo mo za ezelo mo za naturel na maka donc nous sommes finganga beaucoup nous ko finganga toujours pour les mbaté là bo finganga comme fête zo kende belle nga pa linganga ka bonga ba de mo bi fête ba fingo bon azu whisky na melinga bébé supporter mama ba so ba la ko ba la sentiment ba mona nga na bali ba mona nga ba lati puta na ba mona ga beli ululu nga yo molingo na nga yo mais abilo bo sepete ba chroniqueuse na ba chroniqueuse ba bo sepete non le ça biso ni le ko envier ba mona nga pe na balaki on sera ko envier na misi boli ba misi boli ba tolo mutu batani ko envier le on dimi da ko bala misi c'est ko asime tout ça on appelle ça Sarah tu appelles ça chroniqueuse entre concert na biso tout d'accord pourrier tout da mitama be c'est comme ça qui so Natasha na na problème na Diego T ala ina bazaki bien te awa na na mbane bote tout ça passe mon zo ko basali le boyonde basali yo o jemima tout ça quand même shot non va passer sur la mama ba site ce total mama ba site c'est 001 donc tous en number 1 mokonza bas ya ba 001 blague télé loi sur le biso makambia Victoria Télévision Victoria TV et yana ba mon pepa siga yana ba mama na ndenge na donc total la Victoria TV na ndenga ilusa na ndenga makambo pour ba news alelo a elbiso Victoria TV donc aluta continue Victoria certa amen tous ensemble quoi total la Victoria TV ya bino sida bile la confirmer nana roboya donc biso tout s'abonner massivement na ndenga idéologie ba européen botondana bobolanda ba faire ya mboka ya par-ci par là donc number 1 na ba tous ensemble sida bile la ndenga ilusa Victoria certa. Amen. Votre fidélité nous rassure, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez partout dans le monde, à travers votre site Congo Victoria. Eh bien, je suis là, j'ai mis Maïbel et les gros bébés de la presse congolaise. Hein, appelez-moi la femme du patron. Eh bien, l'actualité oblige, hein, les loyaux, naïe, vraiment, na kotima tongue, wana na kanga fivette, mayamba, tout me capé ko solane par rapport ya makambo ezo le cas entre comme le lot ex-danseuse. Ex-danseuse, bazowela ni entre bango les danseuses, ba confirme comme makasi et puis les camo le lobo ya libala ya concert na biso Saratola, to pe saka concert pour na venir ya lobby, to meka concert la ba erreur té et puis makambo belé sourier et les kaki na sur internet. Voilà, merci d'abord na l'œil de ma caméra. Merci na boss na JB Kumaluta le vrai pétrolier de Dallas. Ma maman chérie, maman Yvette Tombi à Londres. Merci maman, Guinée Congolo, Aigle Royal Mokonda Strasbourg. Adossé à mettre 5 depuis la Suisse, mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas. Darcel, merci pour le montage. Tout ça, Fivette Mayamba, tout mes cafés au sol. Fivette Boni. Oui, ça va par la grâce de général, la femme du patron. Femme du patron. Et la femme du patron, là. Vraiment. Donc, bonjour, on a tout balan d'habitude Congo Victoria. Congo Victoria, abonné d'habitude Congo Victoria, parce que toujours une femme, la famille. Ata mabeza ba difficulté ba kokoso mutamutebi oyaza c'est le comportement nenda vivaka le msuto sala to écoute en internet mais comme msuto sala bisu mais na mutema fond du cœur mutema bizala ati mbota ba tutu bolanda biso surtout ba vrai na biso ba fana ya divers femme obalinga chok na nga balinga rouge na nga
balinga bilamba kato nanga balinga nanga ba rouge à lèvres tchaka ba piercing nanga munonga munene. Oh, moi est-ce que le bani ba makambo ba le be pona internet yango mo o milata ko za so pour o ka soni te bola so na boyango to bola so film no ndo yozo monya ngana boyango no bateza bongo ti kem so musi na ezana edendara te kemba ekanga yi donc c'est ça. Oui, maman, on va le bar. On dit soir un peu pour Fivette Yimoura Milobe, livre, j'allais pour la main à Kato. Attends, madame Bala m'a poussé boye baki. So yeba le bana été boye biki. Attends, madame m'a poussé moi ma titi. Et c'est yeba déjà. C'est ben net. Bon, on va souvent. Non, baki c'est solo. Si c'est solo. Oh, c'est Kato. Et là, vous prenez un amour na Kato. Kato. T'es na Kato le quoi ça. Lamba. Comme ça tu la Kato. T'es bayaka na unka uta mboka belé yeba tse. Mutunda zu maison na revenu Kato. Et donc, quand tu na boutique, quand tu na $100, on est na 3 lamba pam. Ndem mambo, na $100 eka na 3 bords. 30. La ndenge ko ya bien. Pour qui mo mbelo mo za to na ka grand marché. So que tu que pour ko ta poto. Donc tu simbi la mana ogi ndo tu passer na bilamba do to ko si poto. Donc muté mamba forme mambo lamba ni to la ta ka rolo ba te ce que faut ka zoba. Vous appelez na bongo moi musi que no compagnie to zoloba. Pour muté monter ça chaque jour za coller ou ta poto. Jamais. Chaque jour. Moi pas comme na ba famille na ba. To ke na ba boutique ba eux na ba Victoire, na ba Bondal ba ni nyonso au moins na mona ngokuna. Donc toi bani to go finga to finga kana bifinga la tete ngali nga finga mutu fone ba pena origine ne ba pena façon na pour finga mamba solo pour tout le monde en tête ba finga presque 600% dans 90% dans lokuta 10% de cause peut-être ya solo et nyo se zele ka rien dans lokuta au mona donc c'est ça mais Fivette mayamba mutu moi le benanga ki non Fivette ninga za bongo moko to mona ndiaza na moi kento ngeke kikongo soki motema soki mabe soki ndeni bazala kina ujana awa ujana ke atikele place azui yemoko mutu azui mamuluba pona meke na miso awanga neta beke non oui azwanga la ni abu mais comme siko combattre pour ka ya kino tikala ka yo mo na cour des grands non le bango le batu balanda biso peut-être mais so lo bara papa lo kwa mutu parce que dema pesa nga dans loba ujana et puis so lo ba mabe na nga bana je sais pas ujana za mona o jamais ko lo ba mabe na nga ngalongo na ujana te ngalongo ne poani non nous ba simba été même j'ai mangaza na muta mabete voilà non ba te na za scène za peto so neni ti na muta keto te so za muta keto me peta na vie na na zo peti na zo de loka ya mukena na donc na za mutu mo ba ninga tuna fana ba bike fesa mo amala nga lia na bato partager na bato na lia kada kuna ndeza bo muso lia ko tabima mutu nyos ato uti ina o feta na besoin la pour nous tongo timiteloki on comprendre na kola na bongo za fana na mirado na lingwa pa biso ba danser uta passer par là ba pa na bango te toujours devant Dieu mbeko avanda pa biso le pont ba tonda na meke ma biso na pasa vie na linga bato parce que nga botanga nga mo mwasi pa nga mo mbada za bande ka basi na basi ba musika so zi mo mwasi bento ko maluka ba kamari photo za rana to mazo kitana po na linga ba ninga nga ba linga avana uta dubena ya ba bilamba na mono bandaka nga ka ba kamara so za motema be sina kufa kala motema be na vina za rana to nzamba lola likolo yo kan so ba motema be nzamba be na isa bato ke botika mwana so po na yango abe msi ko tomboka ko finga ya mo ba nina za rana wana ko na pesa pe na être punition mais pour la motema na o ngana khelai ata même l'église que fier za mtena mtaketo te pour les bine ba somba elamba les bine ba futa ndako na bana ba grand garçon na mwana ngali bosa tanga o to moni na internet Kevin ouais boga wana bo mwana futa ngabiminde ba côté na Facebook non ngam na tindela ki on moura mais c'est ngam na bo mo soin na yo moni anja mwana nga za 16 ans na mwana za grand garçon ngam na tindaki parce que tellement za ne mutu mo ni batala et trop na bisika a procéder a fingi danga Kevin bato komi kolule langa mwana ngobisa na somme bogat bato mais oui kuto mwana photo mona face badambe bokoso comme moi mona ko asopi na ebate munoko na bite beauté mwana mwana so dans c'est que yo mkolo non na boti mwana nga le 1er février 2003 tout tangati na bota le 18 février 86 bato basala ba analyse ba calculer bien 86 na ba calculer bien mwana nga bota le 1er février 2003 parce que nzemba bébé kero comment ça ndimi yo parce que moi na bota maki moi na bota mine na opala na kasabu na mapa mela so ki kuna bota to ko mapela bota kamera Kevin na bota maki lo so ya nebo mu na bota le 1er février 2003 kita na bota mi Nta kita ndeki manga mo mke ya bota ma 2005 nta kita ki mtaye bango ndeko nanga nda mabete mo peza bebe te ko kimala ngope data kita ki manga mo mke
au monde na boti kitani Kevin a 2 ans nga juste ma kitani adam kola Kevin a 2 ans kitani a 2 ans au monde maman biso boti ngai le 16 juillet le 29 juillet 1969 maman a 50 ans à cause de 50 ans le 27 février maman a moi qui a non oui à cause de 50 ans le 27 juillet petit frère ngai abotami le 8 mars le 9 mars 1993 voilà, on a besoin de date vraie à Bichot. On a le 18 février 86. Et tu vas que n'importe qui a beaucoup de âge pour Internet. Internet, c'est maman qui a non. Par contre, elle est fondara. Elle nous a fait encore place dans la non. Ah, visionner dans quantité. Ah, visionner dans les bandes. Ah, je joue dans la famille, tu as mis né. Maman a vu ça, tu as mon coucher. On va t'abinga, mais papa a Bichot. Vous comprenez? Papa, moi, on a 84. Papa, moi, non? Oui. Ah, vous avez la différence à 2 ans. 2 ans. Ah, c'est mon barbe, mais il faut que 84. Je suis 2 ans. Maman, ça veut dire que la poto, on te dit que ça va na poto, on dit baza Jenny, et belé, maman, ça a mis de France. Au baby fivette mayam. Au tout donc écoute internet, ils sont bien, on te dit juste loin de yaza. Parce que pour nous, ça peine mon thème à bien na mutu ça passe. Non, la monde de musique de Zaki. Sur que la musique biso mbalinga na yo na memi yo na cassette des relations na memi yo quand nom to koma ennemi koma kente pour yo mo combattre pour yo kende ya tika yo ndo funda pa président yo ndo sala mabe so na linga ki maman na site na biso te ne bandenga na boya na linga te o mama fa ko ta site kumu ma mobima ya somo o ya lobana te mama so ko botinda parce que comment utiliser mamso wa moni avant na plateau amena masanga o lo biloba loba. Ah, ouais. Non, tu me demandes émission par rapport à moi, azoyi banini ko loba nini ko loba te. Maman na TV non na fingi te ba non ko loba te. Aye ba pena ko loba te nini azo loba. O mona, nga se ngina péter ba plan na péter. Personne bien ça va comprendre nini na loba. Mais tu banda ko provoquer mbal boso na vidéo ali. So bo la nga bien. Ata ta loba maman te parce que nga na libre. Et quand ya vie mais quand habiter quand maman était comme ça muto na bunda ndenge ndo tsika dembela comme maman mais papa moko coup de grâce et ça problème te six na te Camille ngam na yaki na ye Camille ayebiete ngam na yaki na ye na bengi boss na ba boya to jeli mola na ba te alors ça na cours de ça n'a pas mère reverse ça na ça ya mbinga ça 25 000 vies mais pas besoin de ça 400 vies so ça star solo nga na faux star la situation ça pas mère il faut que tu on a une mission na ba 20 ba 14 ba 15 ba 16 000 7 000 vies oyo yamba mais pas besoin sur na 400 vies déjà c'est 300 vies parce que ça star ni oyo finga ngai pour nga na ngelo ba te na musique mais peut-être na fivette mayamba na bela la diva madame Gucci yo samba te inapercité donc on estime de ce que on va on pas Jaël non j'ai mis ça ngate j'ai la mis ça ndeni kaza comme ça Jaël non non yo na lo banake nyasa auto mona le ba finga meya ba finga pe meya mti moi musala Karine eza bongo ben jour makana munora ba mtu tout tinga na mtu bato baby fivette mayamba na Jaël show c'est la famille baby Karine Mokonzi baby nga no côté ba kamana c'est la Karine ba débat au Karine vanda yebite na fivette au défendre na kamadi kinse quoi te na lo bango mettre fois j'ai mis ma na so ikambo singa na so ma muto travailler la benga singa ba longo linga atinga ba voice oso na ina tendance na zo finga e poni afundi ba kumpa mere avec ya bi makana kumu boy botima kelele kuma yebi sanga avant le binanga ke mamuluba ba lo ba asbet zo simbati na yebi senga tinde nga bi leader nga pekisa okta musala sa makambo lakini na lelo na site moto zo futa $50 par mois na pete ozo nyoso lingo sala musa oyi ma kuti na yebi le côté boy na senga bi sala musala na ko tala mutu te o bato banga kutu boy nga bi vanda kimia na bondi za zonti na site oya arriva ki na sima yate abenga camarade ya yé oya linga na pas cité ona zoe kune pas moi son nanye bébé chez nga comment nani bébé c'est bébé c'était comment nani est-ce que les nani journaliste mo boy pe ka betima semo na tout n'est pas bêtise nga futa ka été basala te ba bien site comment futa nga biti ona mona foluka site ba futa quelque chose nga mtema ba sala ngoti kope kumwe payela nga de Londres et José qui fait des prix suisses et on a yepsi nga binanga fivette bien na moi nga bi evin écoute cours de gana 60 abonnés nga fivette do mona na donc yum te tombola na tombola na fille de chance na fille étoile tout ba finga nga kota ke maloko nga makela funa to ya nzoko parce que na yebi ona na yepsi nga binanga fivette au sala nga kumunga j'ai décidé voilà proposer nga na j'ai chaud j'ai pas ta précis de la personne ba besi ba opinion nga na sala boy nga singa nga pe décide na ko sala mama ngosika funa bunda na ko tona sa tiki sito yo elala nga mta pesa nga musala weza leke chude
bossa lukanga est-ce que tu lukanga fivette là tu peux boire un peu lukanga te yete si maintenant tout mais là lukanga c'est qu'il y a un amour atteint to zala est-ce que yaya chama papaye pas mais pas bien ndo boire ngako ngado to bato ndo boire ngo simba micro so ngabi babiloko ya loba loba boye au sang ya lamtam kusana kokana ngati est-ce que yebso to se retrouver na musala o okamana biso to famille Tiape bunda awa yo pozo ndingi na muninga malamu apesinga ala singa apesinga miste mala singa koloba miste apesinga ndo babi kota liziba mo nini loba bonga na sana pe motanga be pa ninga sunga bango ti voilà nga apesinga place na sa musala akapo boya na sa monenga mo amabe o mona babenga ni to ke pa mam pa kuma papa donc comprendre ngane na loba ke pa kuma papa na présenter quand faut na ngana jael et là so na ngamoko to sala ma décision mo ngana jael après deuxième tour to okutana ngana to benga nyeto kina jael tikuna na mama na benga nga mamu yaka ngana osala ngana titi ana ti yo kende osala no na site wana première jour pour moi na yena kumu pour la présenter kumu ke ngana osala te zo kama ngana sa nini à travailler à zalane courageuse et style qui pas comme première fois gato qui pas comme to kutani j'ai dasa ebisa makambo malobana onanga entre biso ba fille na miso mobile na ça bien té ça on va me mazer tant mo boye ça nga fait yo tonga nga tongo pana maman ah ya maman là la fique j'ai la comprendre là matina moto poto kende to tu pas comme to sodi moto ya salaire to zo mbata foto mo là matina moto ya de ça gel na moto gel non mbeli na mo système na kuma gel ça ça ini yala ki dakana parce que olomaka moya dala okuta to mida moto ngala biso mbele ba camarade okuta no selo kuna so no baloba wenzo kande ngana lo belo kote voilà donc no ko na sani esa nini efa na nini ki wala to speaker ndenge oyeza ki wana tala yango te je maka wana ko ba pe inga biso par exemple pandi esimba te c'est que luka place na ya tala ngote to benga na jardin lo ba te fatonga agel bo to benga na agel bo sola na to benga yi wala ba le passer senga ba pardon ba camarade non je défends bana na ngaso na kufa kufa jira bana ngami bale pamba te ça pardon ya bolim sana camarade na bino o eleki se eleki to sala makambo susu esili d'accord to chena si on pas boya na ko moni pe suspect ko benga suna cour de grand na monye muninga to aso travailler ni pas ça la bien ni so le kakuna to sola na senga peut-être que yaya omoni salaire na yo oyo pesa pourcentage asala ngote nzamba lo na oyo kanga asala ngote koto ngaba na tonga eleke chu esenga bina tonga eleke chu pa ne bolo na bien ala na bonga se yo yeka siko même pas cette émission mon internet so bandi ko na mbongo ba yo biso to sala musala eleke chu pa lié so bambozo pesi mbonga pesa nga malié te on tapesa nga musala na chaka na se Hollanda oui ba 12 ba na ba te même na musala ko tsike ko tsika pesi sala na mbukonza bi vraiment les salaire na kangango to na katsa ngo bonga mna yakina ngai ma do pa Daniela wasana ba cha Daniela jimi ko shoto kata bana ba mbongo parce que mda ko tse bonga signé ba ko ta musala mais nga sala ngote esenga bi ya so bandika bo même pas inane na musala même pas 2 mois no cette émission malongo na mbongo ba so ba yo beta mboka kasa musala so za mayela musala o lia o yo zo lukaba poche ba boswa voilà ko se na pesa kenga nga bele ke chamela nga pe mbongo alianga pe mbongo est-ce que comme ça on a comme ça ndeke na tonga ki voilà donc tu vas comprendre déjà côté un truc changer un peu pour et comment que tu vas aller comprendre non tu vas comprendre le sengolo ni negozala pour le biki na ke tabengi na musala na nyokole non le ba longoli na musala abengi nga vet na longo na nga e pa kumba longoli nga pour mi ko me banti abengi na bi sini ntinga bi mo mama wa uja yona ya singa fiveti na mona uja na kuna pa menge pe ba sisi yembe linga sangwa uja et là moi je pas bien faire solution pour la ça émission na tu na zo wanga o jana tinele message ala yo kusanga ngwa biso yo boni yo mobilo ba lo babo est-ce que yo nga pas me nga sala na cour de grand yo nga pas me faire solution et que émission ça yo yamba ki mania mamba ferry que émission mona sali yango nga sala na cour de grand boni bobilo ba lo babo et sivi moi non pe OK ah ma besoin ah ma bébé je n'a pas trop mwana esenga biya ka to chama yele to kolsa musala yo bunda ko to ngana bunda ko jana kene kuna yaka koto tozo mutalingo tuna bingo to côté c'est ok jalousie maman jalousie ni relation na relation nga fait na poto maman na ngote na pire esprit ata bina ba bibi fait automatique abina ba linda mundele abina wa yamba moto relation ka bango ba danseuse abina mondongo na ba Vanessa na ba sugar parce que nga na ba relation on a créé internet o e banga fivette respectanga etina bambo ba clinique bazo tina mbongo bilamba o ekipanga o ezati na zuli bande ya mi ponto muta mitiki mo asunga apa ba ser na mi ko ba no ba diama ba semila bijo na pata on a bina na bango te. C'est pas la façon dont on a eu. Il y a eu trop confiné dans ces autres temps à Combo. Non, non, non. Il y a un bisou micro, on va grandir en abisso. Pour lui, il y a un BBC. S'il y a un problème,
baba sert na biso Quoi sangisa? faut sangisa maman na problème donc ki matanga na bangi bisinga fait matanga ba sana okende te ko kisi njora robetanga singa ka kisi njora esaka ya sama na ya te pona vie njora nga se ya tika no pe vie njora mena so te tika pourquoi pas linga te ba simbo na miso na jure so na kosi nga bitika no nga kile to la pe matanga te to na reta do bakenda ko da yo ofingi sama na ba message ba test sanda zone singa ta be master na nga to même moral na yo o ki dana émission pananga to bi mamba anya ke anya boye yo lobi nyoso ba yo ki yo est-ce que za contre anya si bi pas mo le ki na tv yo Sandra yo si mo ko finga anya na kina na bibisia o ko mona abo ni ko finga donc abalu ke limba mo Sandra da ko tiko nga parce que to seki émission na ya anya so ko finga Sandra za ba réserve da ko lo banga bi mettre nga bi bibisia Sandra c'est ba mo ba ser mama pona manquer bango na tv eza moi passe ba mona pona même polianga na manquer ma mettre même polianga pona to lilo balikoni makasi koleka mabe na ebo maki monga sa ni na bimaki ene mo sana meka mabe ya finga Sandra lina mabe ya Sandra ebomba na yanga ko mala maman mki pasa na masanda ni impoli ata ba kenga na sana ngana mkola ya sa mais age ya sa mo na c'était ngana mo na c'est 8 to même pas niveau mo ba bi mkolo papa atay na muneno oui mkolo omona abenga ya Sandra benga ya yoyo ata yoyo bien fait benga ya yoyo parce que ata la ba laisser la bon o mkolo ba otya na place non ata poto balinga ki ata bisa kinto ngasi ki ya esinga linga ki mkolo voilà donc là na pekisi yo na yebi ce que nga bi po nini ya boyebo akati nga linga bi na nga la ko kota mamba bana no ba yema na loba na nga bi et comme boy de ba utiliser ba tinda bi que ça fait miko ba kati linga la pekisi nga na bi no tika OK banda ko finga ai sanga na se bien émission ya finga ya na betere maboko gomi ke yene muta benga ki bango na téléphone sa bango ke ya o mo atiko to sanda no finga finga na démarrer ba teke manœuvre de ce que bibi sesko ateki moi ateki manœuvre o mo ni ke yo côté mutu me alobi na TV ke alobi na batu ke na téléphone ya tinda te yondo benga yo ebi se ke ya bi automatique sanda na so manquer zo finga yo yaba le ko finga le na démarrer no mun ke na ko finga ya samta BBC tinete yenda de demanda BBC et lo ba me bimami wa ba vérité cachée c'est entre pourquoi l'air na numoninga bengi ko te ke ya te ka moyo le ka bozo ngabona so to va na to sala ngo sujet na plateau to ça ya conseil ke bote to bongisa ba bongisa mama bongo tani netali so yo na ki ba na poto ali yo tambola parti ba na voiture te muto ke na zo ka no beto yo mona te o comprendre yo tambola partout o da biska moyo kota te partout kota et là nous tout finga ki boye biete atinde mutu na be osalo mabe et si on est sur mon ébo moto donc ko ba nga patana mabe di ke nga bile bo tinda loba bo donc c'est ça bondo moni EPC makasa ka mission na bino so mona le ka zo finga o zo loba n'importe quoi na zo loba no so ki mo te kufi déjà asa musana mais bo za et talinga te ndo za musana ndenge na asa musana c'est que moi même de ça tout ça va hypocrisie changer mima so da bande to ba kamane faut ça na ba secret na biso mususu o to ko lo bate là bo le quand tu vas beta da ba secret do finga da ba biloko o ya da ke ya kate bimia mususu le kutana solo moi c'est dingo on a ebe dingo fina ate moi ça Suzuki o ko ta lo mo boyeke fata ko mba na mise o ya yeba pa yebi fata ngai ngo luka ngo beta ba bi mba na ki voyo da pe voyo ti lelo o mona mo sayini o misi ya lokuta ya malamu sayini o bombi po na fa bisa kombo ya mobile na ya musicien o ya yebi o ye bango le so ba yeba de so ba yebi on viva na ye o a confirmer ngai asambusa ngate le bo finga nduta boy bake bino ba na sa bubuna no boti bana bona ba ndute katani ndute zo mo za ezelo mo za naturel na fi nduta ya tete oui oh na bina fi nduta ya makasi mais ça tete ko ya soin ya bien pour na fi ya choko ndite ndute katanga na produit katanga pona zeni na maboko fia choko ndino osala mélange na tap nga sala nga mafuta choko elianga ba 50 dollars nga so ebina tela na tele ba kamera bisanga beto mo video na nga direct na bimiti bijole wala na linga ko inda te so mo ka lo nga yindi na ke choko na ke ba tampo ko beto betanga mo be ka na yo nga mokoti sko mo besela bato choko ba mama sia ba mama oyo ba beta ba mbikala elo msu ba mama mduso tala noir tout à bato to dike basala ba na filmer basala ndeni ba mona liza chinda bara mwa nini ba za mwindu le ba commander nini jaune est-ce que pembe za option on va dans ça choko te skoba te bien va te ma fuba te on vanda pour nzoto ça to benga le no bila ngata no ta kazo no ta presque moitié ni na Facebook na tu soutien parce que ils sont de ça obi de fois ndeni donc nous sommes finga pour nous ko finga toujours pour les mbaté là bo finga komba fete zo kende belle nga pa linga ka bonga ba de mo bi fete ba finga bon na whisky na melinga bébé supporter
Voilà Fifette Mayama, donc elle s'était déchaînée dans le micro et gros bébé. Fallait qu'elle explique pour comprendre on peut si nous à ça na ko na li ko mbona na minoko na bango te nga na ko linga te na diembela nga diembela ko mba mutu to ko pona te ibini ba diembela ba o sala bo jamais na sala makambu oyo mutu ko tiaka akosepela tikali ke efi oyo nako tabi ko to tennis mo lo mama nga sala iba nga meka na sa business aningza me e betu tiko mabe coach kina ngai maîtresse nga na coach beta boyaka boya mbanga loba to sa conseil kuna yoke kitoko ko finga te kandi ko yango ne talisa mamu bato ko ngona ko mika bien sûr ata muto yabino yo te fibetu yo ben jini ba finga yo boye pe batina mwana na internet bo mwana kitoko bo ti mwana mwana kitoko ba bolete ko finga mwana ngo saite ndako bien te ayebi yo muto asala ba mission ayebi yo bana banda vient internet na yebi yo kana ndako to kena to zonga olive yo kana ndako na to kena to zonga na to kena blague à part na ndenga bien na foutre la place ni na matonge na nini na mapanga 10 personnes 20 personnes la nini immeuble ba appartement non ke yebisa ngai muto afinga nganda ku setela sa ndako ne bisika vanda pour benga bino to ba zonga te vika na ndako ngana vanda très mabé no benga no pour bike ko na bike monde ya eza ko loba yo finga atombola rido nga to mo asaki kweti kwa kabelo kweti kwa ilamba balize matangomba lokana na uta Chine ya za Kishasa et quand ba fingi boy $350 na mix so mo so na mona yo finga on comprend na comprendre go donc ko finga na jalousie te finga linga po za nango pour la finga munyo comprendre ponga ko nga na ko asate makimi sa passeport ya $50 na ona ndako na loko asate na pe loko voyage na te peut vendre na perte pe kope ko ya mon regarde oui yo za passeport na yo selongo te yo selanga te po ba tout so ni ko ke pe na valise fi sans passeport ba tout so na selongo so de ko kata na kila zone na be na la photo mo ya et c'est un problème parce que le problème te dans moyen mo dans non faut ça pas nango mais faut ça nango yo kasi ni ko te ça na chita o kasho binza passeport mo na e na ma mo kilo ndeza boy bele ba tambola ba ça ba si to ba nango somo ba nango te na ba no matafia na musique te nga na fia musique te musique na betela ngo te bosa ngelo l'autre bele beta to na musique le ba te pe l'autre na musique yango ba mai na personne mais l'autre comme tu mais ya zéro qui dit ba nzanza et ba kele kana mato le ko tono vide parce que nga musique te fait mayamba na ça bien stable et tout parents ma bana ya ba leki responsable maman na tata na on comprend là yo finga na zanga $200 ndako na $200 zanga $200 te là yo finga na kota azana makasi moto ende ni tsaka kwa itaka na mona ba mona kasi fona kota na payer oui. Voilà, merci beaucoup à poto chuter dans la question par rapport à habité comme si tu as la qui monte mais méthode là tout ça poto total dans lobby il y a des colambisons consort na Sarato là na Diego Milito bato yo ça analyse pour na yo analyse nyoko ça par rapport à relation na bango libala poto maman bana père comme ko réagir o atika ndaku inane akipaka bana te atangisa bana te tout ça azolela bolingone papa bana yo ko lo baneti ni non ezape un trop baboye tombola miko tokolo baboye eza elo moko eza sengo pété et à mon quelque part ça fait surpris parce que Monica ça ba na yo to koika moko batinde la photo na ningana s'attendant na même pas oui oui ça matin na monde chronique n'est pas to bana on demande journaliste moi que ba mission orchestre mon na mona ngoti bongo la cache mais yayi ba bimi sans likolo donc c'est que ba bibi parce que ba comment pour me to nga fait na vandi bon ça vérité non ça honte ko bala mission jamais ah mo balit jamais orchestre est moko boye pour monsieur toi orchestre na za mo sinena ba monsieur to mona ba basi ndako na bana bango monsieur monta yebso ke na mo ndako te atanda kuti mais azali pe de base naza amaka ndako za boso mo bala olinga ngai mebi ke loko ya pana nga ozana mosi no olinga na mutema wele loko mo pana nga soko zwi yango oke na po ozana motema na o yebi ke ta so lingo mo ba réalité ko ta Facebook mo ande ba to kumisa base na bango pourquoi nga pe un jour mo bala kumisa nga loko sa biso ni lelo ko envier ba mo nga pe na balaki ngela ko envier na mission eh boli ba mission boli ba tolo muto batani sko envier lero ndimi da ko bala mission seko asime asime matolo po lero ozanga bo loko ba ganga pe mo bali yana pe na mission na pe papa patron otala pe otala parce que loko bongo tunanga siko et des moralités d'amour comme et donc on est ba chroniqueuse bo fingi pe musicien on y pas répondre pe pas chroniqueuse ba pas fingama soit motema te o ka da kanda ko répondre c'est motema on va ba expliquer on finga bino pe pas à motema soso o mona net nga mo sa Diego Milito na pese ko c'est tant que femme tant qu'orpheline de père et de mère c'est ça na mobile le belo te
nyonso na vie ebongisama nzambe nde moto abongisama abongisa to ekomela biso na vie atika kobima na télévision kolela ko se plaindre bongo lemba akende banda non so alingaki ye soki aklingaki ye alingaki meki bala saratola te alingaki ye te pendant 16 ans wana kaka bamona bango so mpeza mpona nini toyebi te so tomoni kaka bambutelaapredot soki mpe fiançailles te fiançailles prédote te pas Sarah sauvera des mois sauver une année c'est l'amour vous comprenez nous pas vivre bébé rien na moni boya lingi na okete zama 2000 to samolo munga pesa na na pio ezala na wana mwasi mtapesi mobile e ko za ngo pela mobile na poto bale o bébé ça makina lui ata ko sunga na ti e bien ngote oh bébé za combien 500 na 1500 ke sangisa so li mobile nga na osala ngo ako ni ka shipa na sala mais na balinga na sifuna na parce que na osate na linga yo ke luka mbongo no popesa nga valeur te mobile to bala o même mobile to bala ko to bala sentiment ba mona nga na bali ba mona nga ba lati liputa na mobile ba mona to beli ululu ya nga yo bolingo na nga yeyo mais ya bino bo sepete ba chroniqueuse na ba chroniqueuse ba bo sepete non Sophie wana to ça na pesa Sarah to pesa chroniqueuse entre concert na biso to doka pouiller to da mitama be tu peux d'accord contre Sarah to la pona fille alors vérité c'est mon thème ya hier Sarah na mobile na bango na Natasha on la mobile na ya so comme ça so Natasha na problème na Diego T ala ina bazaki bien te awa na mobile ne boyete to pas ça munyo zo ko ba sali ka boyende ba sali yo o jemima to ka même choc non passe avant de prendre bango pendant 16 ans pendant 16 ans attends bala moi non bo sola boka bo na malembe bo planifier mon to ba ngala kenanga il veut luka vie na yo po belle ba bango bongo so ba na vie comment ça niveau na ngati kuna mona tatu na piercing et pas na kuna zo mona te et ça mona moi ça niveau ya Diego ya Diego quand même ko bine mo ndako mo ça niveau na ko ta profil na mona na compte Facebook ya Diego na mona ka photo moi ça na Diego te o monika ya Sarah na profil ba ba 2016 2017 ka bana moi ça na mon photo na te c'est ka linga été linga été o mona okinga po ani sika moko ezala ete tika na yo koyela te nzambe balelaka nde nzambe elela moto mokili amona omoni internet baluka mbela double tranchant lero olela na bongo mpe kozwa charge yango te Olivia bana famille badiko aza bayaya bake basola bazwa charge mpo na bana na bango ya osenga mobali ata me mota baza ya Diego baza ya famille Diego te bana ya papa leki ba papa kulutu mais papa na bango fatu charge tala omo so papa bali da mosi mususu ninga beta kati na mususu na lobadi so da papa bali mosi mususu e ko mande mususu mama so bali mususu mo ke pona singa mama nga na olia na osabeta poto na okili mama na nganda bali parce mama sa na pona bali na papa sa na pona bali voilà on comprend papa maman olinga te baka moya ndaka libala ndoki mais papa oni baka moya ndaka libala ndoki on comprend bilo konde ezalati pasa kobota et puis 9 mois biso mabana to yebi longa finga ndu te kata mpona Kevin abele kwa mpona bana nga po Melissa suna bota ati ngaza libela ko kelema nduta kata na te tanke na mama bana na kata nduta na libumu kata nduta na maboko parce que naza maman moi c'est tout wa bote faut pas lui pour la produit te libela mutu bata banduta ko bata pour la produit bata banduta maboko man fivette la clip te kata senge non what héritier abanduta yo te clip te moi banduta kata na maboko wa c'est normal ma femme somo ndu te kata wa mona ba kamna na finga te ils fingi on va makata panga moto ngasa fingi best live on ba finga ba tanga mona Dubai na mundele na Dubai pembe mundele ndu te kata ye mundele après la produit est-ce que finga ndu ta par rapport quoi mundele ba ben vergeture ba mi se ba le ndu ta fort même si ndu te kita bango laisse ngamba ndu ta kita bango tanga boy na longola ngamo sa batindanga ta kalbarte nzo longola otesko talanga ya na ngotala moi latino ndeza sona makwanza ocha lokolo te menduta yaka no poso yebi inga na banduta sonia otenda nga longo likana nga ya yeleki yanga na malemo sa tinda ukuna valeri litoti ya solo ana bwe muzika na muzika bo Voilà, merci beaucoup. Il y a un qui a fait des conseils, à l'émission émission na bana, pour se plaindre, coller la lela, coller baloba, elle en m'a quand tu fais même wata. Que wata ndoki ba wata mabe wata na mobile bali, ana bakamunae, wata mdatine mobile na lingate, wata tine mobile na balate. Donc ce wata wata pena na nebela ningela nebi wata zala. Ça va pas me ngaka banga pe madanga donc ndako bobongisa na mwasi na. C'est kazaki surprise. On peut wata pena fête ngo pété. On comprend? Muto c'est même au cadeau, elle pèse pas cadeau. To moni cadeau ngo. Te Sarah mta pèse cadeau. Et moi ni, quand moi na miso to moni cadeau yango. Utika yango pèse baninga baninga pasi. O moni muninga na pasi.
soki moi ma vie tala un jour na vie pe lelo ndeni osuki lao mokile ku vite de auto suka ne so to kufi mais bravo na Dieu alingi sakana bana misatu so mibale so misatu eza honneur mobala ligela bale songane na boye mobile ku saka bale so na ba mtaka ba mibale bazwa ngate singa ba bazwa ngate. Voilà, merci pour te comme une souka tu vas comprendre un dernier mot par rapport à cette émission et puis 27 ba staff na yo quoi. Ouais mboti na tutu bo linga la diverse femme ko ba linga madame Gucci bo kontu toujours ko linga ngande na zalaka na senga kana ba tutu bo linga nga mura longola kombo na émission na yo longola kombo na na site na yo n'est-ce pas bien na ngé logoté na fi na zoraté les chèques na fi à niveau té donc na zoakaté na vie que fi ya zoraté logoté ko tanga ko monité ko ta ko mta liboma mo ya nzela ba to check so kanga mala kombo na nga excuse c'est que na ça Fivette Mayamba on a talisa maka et c'est na talisa on a titre pendant mon temps commenter na ngai Fivette Mayamba na titre na bisu émission bana peso mu Congo atia kombo na chakate mais depuis tingami na kombo na nga na GL ya beza pe mpanzi muso tika baninga be kimia au moins aussi c'est pas tout pour la presser là mbang mbang yo finga non il fallait dosaka ozaka moko oza trop vitesse parce que ozo mo to kende ba tingami kana kombo na nga longola kombo na nga o porter nga plainte na vendre na beaucoup mal 54 pas imami français c'est yebani kana maya kala so bana ba police bana convocation na nga ba yo tikela nga shenga na biska walo ba porter il faut ni front bo limbisa na ne po mo ba kande lingoya longola kombo na nga papa les pour na internet na vie na yeba na nga yo tata longola kutano même pas na nzela te to yebani te o ko kombo na nga bien c'est que na la Fivette Mayamba kana yo nga Fivette ato finga ba lo tie so ya nous non répondre yo papa na nga mataliko na nga botsa nga ba pona so na ba ninga basi nake mibali oyo na mama ko ne tolu ki nga ndenga mtuna janvier mi de tolu ya monaki mais pas yo mona mi de tolu mo ne ba projecteur na lobelo te fais ton travail fais ton boulot finga Fivette Mayamba tout aso kate Sophie alibabe tout finga démarrer on ramener ngalia da fia choko fia kato yo mona mono ne mi mamulu bolati de mama episode ndengina kimamba wana guchini okazo kangala ba guchi wa guchini o finga kato me kato zongelo na nzoto utiko finga ka luko ndio no beta mpati msusuti batu msuba zate zota je mapeti je mapazawa oli papa zali zo be bangu pe zo yo za babasi luko yo za na oza les propriétaires de tous les dossiers oyi ba fi batu tout na maboko oza pe les propriétaires de tous les dossiers tous les vies batu yo yebi yango wa misike oza na ba radar to ndeni to tsa caméra caché pote ba vie batu. Voilà Fivette comme na souka na mono za non senga na motet na ba normal le non senga na lingi na kombo na ngati voilà atika kombo na staff na boy na nga na bonanga na ngi lokote na nga zo zo kate na fi alibabe na da seze lokote tika so da seze lokote ya kombo te tika kombo na ye pour kanga mananga voilà ayo ki pesa mabanga na yo mabanga zo likaka ba mboto du tout na dive femme madame Gucci ya minga kilo buza mabenya manutumba bangelo oteji parando veut dire que ayesto moi ça m'a confié sportif va mener na bamba pena na dojo ki dibi o meki o timbami donc ba gros business business to bambote te bi lingala dive femme donc nga pesi no bambote Olivier tanda mon boss que je sali bambote belé na yo ba madame Soise de Gare on betino solo mon grand frère propre ni ko chipangola li passa ya na donc ngane na boleka Soise de Gare ya makila bon là ba katonga ka yo aseke bi kieke ki atonga nga alike ke ka bongo ezala passe to funda tanga ko mais abi ngai na ye kaka mukila wa se master chérie biso na pata plutôt pas voilà parce que ça ibembo pachanga kadi shokita bago biso na bino tout dans la divazali voilà donc merci beaucoup. Donc c'était du show, hein. J'avais dit que dans cette émission il y a à boire et à manger. Fivette a bimi ça gobi ça la 4 si vous comprendre que ça c'est micro libre. En fait, j'ai maillé le micro de la poste congolaise charge penaye Mami Jo obenga Mami Jo dola merci beaucoup na batous pour l'engagement maillé le mon boss jibe kumaluta le vrai pétrolier dans la CAO ya ngwana adosenga mobile ya mbinga ya pembe na Suisse na Liechtenstein maman chérie maman Yvette Tombi ya moi ce matin mes kotaka bozaka belé qui Guinée Congo Aigle Royal de Strasbourg là merci beaucoup na ba image d'Arcel Is merci beaucoup na montage c'était j'ai maillé le gros bébé de la presse congolaise. Donc c'en est fini pour aujourd'hui, je vous dis au revoir, on se retrouve prochainement et que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir et bye bye. Bye bye. Sur la site, c'est totalement ma site, c'est 001. Donc tous en number 1, Mukonjabas, il y a 001. Blague télé, là sur le Victoria Télévision, Victoria TV,
et na ba mopepa sika na mama na ndenge nango. Donc total la Victoria TV na ndenga ilusa na ndenga makambo potozo ba news alelo aelbiso Victoria TV. Donc aluta continua Victoria certa amen. Tous ensemble quoi. Total la Victoria TV ya bino sida bilela confirmer na roboya. Donc biso tout s'abonner massivement na ndenga idéologie ba européen botondana bobolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number 1 na bank tous ensemble. Sida bilele na ndenga ilusa Victoria certa amen. Chiki